Mokinzi bobo babi désormais site eza kaka moko Congo na Amerika na TV, Congo na Amerika na TV. Lokasani oyo biso na Congo awa, Amerika ekoya te. Eye embekidi toye mpenza, bos'abonner massivement, bosomba basavon, bos'abonner, bos'abonner. Congo Amerika TV eza TV, TV. Bos'abonner. Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, bambuya nyonso to bakoma ba Patrik. Donc camarade na nga asali site ya malonga. Biso balobelo likambo, bien sûr nga naboti yo te, mais ntango na ye na libala nakuti yo mwana na nga mobali, fo oyokanga nga mpo mwana nga moke mokuse, omona nga zoba. Moni ngai napesa baconseil mpa badiego Mavinga 10 match. Diego Mavinga. Oui, aa na France napesi baconseil epai ya baose Makani, demi dieu de trop, ocomprendre, na bacliton Buchanga, étoile filante aza na France kuna. Lelo baa na France bavandi, so bavandi babi: "Ah, mamina te, so toza lelo eza mama o." Ebuna mumesalangi ngeke mama mumeboya yo ve. Bon, papa bakange sana, bon, avana na mwanda mosi na bwala ya isa amekuma deja mbuta. Me makambo ngeke esala ngemelamba nsusu, ngemetudila mutolo, ngemetudila muna dipapu. Kasi mo olobai nango, olobi kete mama nga. Baparti moke ezola me ngemetula biebula fufu na ndako. Ezalaka te, eza yo moko vraiment. Nakobanda wapi mpona suku ekokoka te? Ekokoka te na ndenge nini? Sikopesaka motu mpasi, nakobanda wapi? Okei ti okozonga kobandi. Ngam nakenda, nakoti so, nakoti na molongo eloko na somi, nakoti ya molongo eloko na somi, nakoti ya molongo eloko na nazonga ye mosu, naotika pe te na bénéfice. Ese mabongo ya mesimba so na wenze ata ye mokolo ekoko mosanga wa koba epuani. Osala yango. Nakozala te mpe ekokoka te, okosangana na nga na wenze sala natiangaka mwa mosala kakolaka kakolaka. Bonjour. Ebe so ofinaka misu nini? Chaque jour boswanaka na mama na papa Lava, nabenge kutu mama. Chaque jour mwasi azalaka boye te na libala na ye. Mama, ekokoka te, wenze ndenge ekomi, mbongo ezokoka te, namona pasi baepisi. Atikelako combien? Papa. Yoka, wana eza makambo na bango, toyeki ko totuna montant. Babenganga maapolina na wenze, mwasi mbakakola so nakoti baotiaka aye aye. Tala kizengi, atikaka combien? Koloba te papa, likambo nini yango ya secret na ngai? Kasi toyiba ti. Tala, tala, oyo atikala eza sika ndano. Soki ye kutu obengi ye kizengi, mais acomprendre que eza secret ndako na moko, donc tika etikala secret ndako. Mais malgré secret, mama, nalembi na ngai nakobimisa. Combien kasi? Mama basalaki azala, soki aza mama seke aza mama ya motema monene, mama yambaka nyonso, mama atikala boye. Moyeka. Tala, yoka. Mami. Atikelo 50 francs, atikelo 100 francs, nayebi montant te, mais débrouille toi, oza mwasi, débrouille toi. Ndako olalaka te, yoka semeki, ndako olalaka te, mabe esika etangaka. Eza te. Semeki. Makambo na bino basuka yango makati, ezaka fo bima libanda. Moyeka conseil papa. Zila. Soni. Mabidi. Ntango na bala koko tata bobima. Semeki. Kosala makambo wana. Semeki. Ah, semeki mabidi. Mabindi. Te. Mabindi, yo kutu kokota Ah, makambo katula te. N nge tula na N yo beba. Mama, en tout cas te kutala yo bwi na mobali no ndenge asali mbongo Ya wana atikilako Mabindi, eza yo kutu moke. kokota makambo. Asinale nga atikilako bwi. Te, Mabindi moto azotanga. Ah, metala nge mutale mute mukwe na nge wapi? Kota kota esili. Nge nkele kuna mutale nge mukwe na nge wapi? Mwasi ntongo bwi batikilako mbongo bwi. Nalemba na ngai, nalembi, nalemba na pasi boye, nalembi na ngai. Babu. Mama Babu, mupesa conseil atake mwana me katuka bwala, eh? Sasika tota nde tota. Ngeme monaka na bopesa nge bon. Esili, merci, merci. Olingokela wenze. Nakeka nosa. Kana mbongo ke 3000. Oza na combien? Non papa, merci te. Tezila kasi. Non, non, merci. Namba ka fufa pamba. Merci beaucoup, merci. Merci. Mwasi kitoko boye ozokamata 3000. Oyo Yombo. Papa, oh, te papa. Nani bino oza na Ngai nalembi na ngai na ya na bino mai minata nalembi mpe ndako oyo. Na mwana moke nalembi. Ngai na libabe, ngai na libabe eza kopesa ye bambongo ne. Soki olembi ndako oyo ya solo wana soki ozali nde papa papa vikela ye polo baneke balukela opre. Ngai tala mutu. Ngai tala mutu. Eta tala mu mingi. 3000. Papa pardon kotika. Oui oui nini papa. Minata yo mutu na yoko. Papa likambo aza mwana moke bayoka ngo mwana moke aza mwana moke bayoka ngo aza na 11 amona monene okabwa ya mwana moke ti monene ya pamba ti akosika bongo alobi akosika bongo akosika bongo napi na 11 te ya omeka tokoti yo makambo akosika bongo napi na 11 te Mutu akokata ndina azali nyama azali nyama yasanga misala buna tasala Kubebisesina na mauvais mokeso kange kizengi sala na famille na beni katula eni katula eni alobi na kombo na ye longola eni katula eni na kombo na ye mabidi mabidi likambo mwana bato te papa na mutu ke trake nye nye na bala nye ba fase boye na kuna sila na Ngete sepela kwa nabikota papa babi aza mwana mokie boyoka kota kana yeye boye bikila be ba 3000 papa esilongola na biso tia famille mbozi ya 3000 etali bino te mamu ngete la mwana nketo kende kitrangwa nilo me boye bikila ni etali bino te papa na sumba namba ka fufa mpamba biso esili te eboni. Soki nayebaki mbele nabotami na nga na fami ya bamapi mpo nadiaka toto ntango nyonso ye soki nayebaki mbele nabotami na nga na fami ya bamabi. Kamuloko. Aoyemba ne papa mabe. Aka muloko wana. Aka muloko wana. Kamuloko. Kanda kumisa mu. Mwa bet mwa bweni mwa kose mwa zata ya nkingwa nsusu eh. Eh. Hein? Gare à toi. Gara munani. Soki ozolinga ogarde barelation malamu na ngai keba. Hein? Keba. Je suis pas ton ami, il faut faire très attention. Bokandanga liboso naki. Muna ngengela mu mesala ni. Papa pardon limbisa. Bonjour, bonjour. Papa yeba keke Boni bino. Papa bika mumu mankenge te respect mais na mpila mosi ya mbote bakiti nge banda. Bubu mama mebula nsusu mosi ya wiliki ya kutumba na place ametula mwa legume mosi mopanzi pilipili kele fufu ya semulu mumebula wibul. Olie donc olie wibula fufu. Media wibula fufu. Kwa kaka mama na bino atumbi Thompson e atumbi shosho asali na ligime. Ametula mungwa na place ya na nsusu otaya mebaka ntina nkingu. Mungu atina nkingu. Mbongo nakenda koluka mpo na bino. Il faut boliaka. Sasa papa. Ye mama na bino ngo aza wapi? Ava ava kaka bon. Aminata, Choupe. Akopesa mama Nita Queen mpi mwa partie ya cuisse eh. Choupe. Mama Nita Queen yake. Aminata. Mama mi. Aminata. Mama. Tala ina kura ya uchela. Ay ba maza. Leki bango atiaki nini ba pilipili ya vert. Veme tu la poivron. Biso so tolambi digim totiaka yango ba ba solo. Ve bu bu ba tu la poivron. Botia bango ba ba. Ya me tula yo poivron. Ame tu la poivron bu boy. Ah, yibisa ya utila. Yo fandaka te point. Eh, uti wapi? Nabinaki nakendeki naluka ibengi nakalinga na bana entraînement na vita. Osala nini? Nasola na ibengi na bana entraînement na vita. Entraînement nini? Ya badi. Yo kende obeta na vita. Bazaluka te faisali sikoyo nga nakoki te. Bazalungola bangala ti. Yaniki bangala bazolungola. Kwa nini? Ayeba pe alingaki na kazi sikoyo. Bon, ayeba pe te oloba te tata yango. Makambo match tuna ya love. Benga Minata ya uti. Sebeki. Oh, natuna nani? Yazali nani? Yazali sumbu. Yazali sumbu. Yazali sumbu. Soki yo ye vita, ah, yo okota vita, ibenga yo na vita. Nga na mibomi. Kwa nini? Abeteka kulanda ndi mama tula nani? Mwasi kabilo. Mutakuti vita za cousine. Cousine msomo. Azoba zoba kizeni nyama. Oza nani? Nana nzala keba. Nana nzala keba minga te keba. Keba na biso keba. Bemeno ne. Na pesa vie respect. Na pesa vie respect. Menge sosaka mbongo nge mosi sumba bima nge gena nilance. Oh, ezani. Kubatu bang. Yoko ya fita yo. Nana dinga kende vita ya zobu. Ozo buya. Vita ya yo. Yo fita yo. Ozo fita. Keba oke keba. Bapesa soso balambi kuna na ndunolia koso enwa soyi belandani enwa soyi ngai mutesaka ngai na vie ngai mutesaka ngai na vie ngai mutesaka ngai na vie lukoso moko esaka ngai lukoso moko bita vita ya Papa, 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 papa. Mama zaka bolimbisa Bolimbisa, bala tongo imeri manka fufu deux jours azolia Bala tongo aza bien. Vanda, zwa place. Zwa place. Babu. Vanda, yo moto vanda. Kaya. Bozolia legume. Asala yango vert to asala yango vert? Eza legume vert. Ete vert. Te. Voilà, na la main ya kotumba. Donc poisson non? Poisson, batia poivron, batia ba l'épice. Poivron ezalaka noir? Babu. Le vieux. Bubu. Balami. Bami légumes. Vert. Vert. Te. Vert. Te. Moto amemi bino na ndako ne batunaki mituna ebele te po baluka babengani bino kasi. Babu. Boliko. Na bapaya awa. Naotya yo contact na Noël Darling. Hein? Noël Darling. Aza na équipe na ye ya dépannage, ye adépannaka bamituka, eza ya Brazzaville, aza mpe na Tika flatterie toye kolia. commande. Tika flatterie toye kolia. Tika flatterie okomona mese Dino, Dino Pakasa. Dino Pakasa ya Brazzaville. Eh okomona ye ye mpe kaka problème te. Wapi yaka? Yaka na mesa bato balia na bato tokomona masanga. Oui oui net. Noko. Boye boye boye. Nana kita te. Toye na bo. Soki botyaki fe de roye na biloko eza bien. Dévoré. Te fait dévoré te. Mais nini Te fait des papillons. Beatrice Ngaola yaka. Beatrice Ngaola mikolo azoya te. Alobi azoyoka pongi ya kotelema. Mokolo omoni na Kolanda Delibi. pesa Sankara de Kunta bilobaloba fale biloko nde babenga yango de Kunta po biloko elobisaka bato mwa maloso baotanga awa so ezalaki ti obe nini baka baloba te. Babu. Oui bébé. Ah. Mais là quoi? Yoka douce. Oh maya, mais bozela nzama ya maboko. Bozela nzama ya maboko. Akosoyeli apa batata moto asalte ye bino mai. Bato minene bato minene bofundaka so bwana nzala. Biso bato mike à l'aise. Babu. Mbote ya papa. Mbote mama. Bima na moko. Ah. Ah, tanti bamati ebele te. Eh, mpona biloko yango. Balia. Mina basakanaka na louange mokolo tukaboko mona mungu ya milele. Bon appétit. Hein. Okoma prière. Sakana na louange. Tolia boye. Balia boye na se. Oh. Oh, bala mi chaku. Oh ba chaku mi fangu. Fongola te. Babu. Nga bapesanga nkombo na wenze. Mama soki oza wenze akakolaka na 3000 francs. Wana kutu bazo. Ye banda wapi na suka wapi? Pe lelo omemeli nga bapaya na 3000 francs po balia nini? Soso na legume vert. Tolia yango. Tolia na 3000 francs na kobanda wapi na suka wapi? Na 3000 francs na basoso na legume vert. Lavo nalembi yo. Nalembi yo. Nalembi. Tiayele biloko bolie biloko ya 3000. Hein? Ete naseki bango balokota. Lokoso te surtout ya suka. Anglais. Koko anglais. 3000 francs. Anglais. Anglais. Anglais, s'il te plaît. Omoni, s'il te plaît, anglais, pardon, ya motuna. Omoni yo, omoni yo lelo, ya ngano na kati suki nde lelo. Nandimi. Nandimi. Ata yo moko. Mwasi na ngai na mwasi no baza na différence nini? Ye aza mokute. Baza basi. Mikolo nyonso namonaka yo akobima na ntongo otikelaka mwasi to 3000 francs. Mais oyaka soso ya kotumba ntaba oyo aya koliaka pano mikolo nyonso meme oyo ntaba oyo aya koliaka pano mikolo nyonso soso kotumba aliaka legume aliaka madesu. Zala clair. Mikolo nyonso omonaka natikeli mwasi na ngai 3000 me naye kokuta atumbi soso alambi legume. Eh, nga so natika 3000 nakutaka ti so nakuti ti nakuti buyi mais tane nakonda 3000 oyo ngai natikaka ezalaka mbongo ya fufu te. Toza na provision nyonso na ndako. Soki omoni mwasi na ngai na ntongo alandi ngai mosusu nazwi 3000 napesi ye, ezalaka mpo ere mosusu baza na sukari te basomba na mapa. Ezalaka mbongo biloko te. Osalaka mabe. Omoni to ya dollar emati donc ati 3000 Naobanda nini na 3000? Pona pesaka 3000 na babana. Pona pesaka Omoni eloko papa asali esali ke biso mpe bajeune ata nao tobali te ntango tokolinga tobala toprépare déjà tala apesa temps moto ya libumu monene boye ozwi ye na dame azopola tension eza nini? Oyo obengi ye azalaki na nganda ya gene, tosali bateli ya gene, libumu nyonso vide, oye okumbi te legume vert na soso esali nini? Na 3000 francs legume vert. Mama nazokotelo me epesa un peu de temps. Papa tika nga na yo. Sala lupango mobimba obima lisusu libanda te mpo tokobeta yo au niveau papa. Et puis omoni 3000 francs oyo opesaki mwasi no alamba, nga akende olia ndako ya Benjamin, aza électricien monene na mboka na Congo, atika mbongo ndenge esengeli. 3000 oyo nga nazwi yango mpo na maladi na tension na ngai libumu ope na ngai te. Ake nango teyama osaleli. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te, ta ebatami na molili abimisaka ngo na pole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te, ta ebatami na molili abimisaka ngo na pole. Yaya yaya oye Yesu eh, eh, pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te, ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te, ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Mwasi ozolula lelo olobi aza kitoko petai, oza nanu na molili yango ozomona ye bongo. Zela tongo etana ndokoyeba soki Leya to mpe Rachele bayebaka bango na pole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te, ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Olobi mobali oyo nde bagu na ngai aza boga poshe molai, oza nanu na molili yango ozomona ye bongo. Belela mpole ya ya mwasi ndokoyeba soki Sisheme to mpe Boaze baobservaka bango na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te, ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Eyaya.